Dans un grand thème nabiso, la résurrection. Mais sous thème nabiso des abons, la femme peut impacter autour d'elle. Amen. Tu le verras qui la santé, tu le verras qui beaucoup plus d'impactation. Si quand on a terminé de te porter, tu cotises déjà comme la 17e minute. Moi, ça va impacter tout autour d'elle. On va impacter d'elle. Dans un Marc 16, 1. Bible obiete basi oyo tope totanga na libosa fa tokende. Lorsque le sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques et Salomé achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Les premiers jours de la semaine, elles se rendirent au sépulcre des grands matins comme le soleil venait de se lever. Elle disait entre elles, qui nous roulera la pierre loin de l'entrée du sépulcre? Et levant les yeux, elle aperçut que la pierre qui était très grande avait été roulée. Elles entrèrent dans le sépulcre, virent un jeune homme assis à droite, vêtu d'une robe blanche, et elles furent épouvantées. Il leur dit, ne vous épouvantez pas. Vous cherchez Jésus de Nazareth, qui a été crucifié. Il est ressuscité. Il n'est point ici. Voici le lieu où on l'avait mis. Mais allez dire à ses disciples et à Pierre qu'il vous précède en Galilée. C'est là que vous les verrez comme il vous l'a dit. Na 8. Elles sortirent du sépulcre et s'enfuirent. La peur et les troubles les avaient saisis. Et elles ne dirent rien à personne à cause de leur effroi. Marc 16, 1 à 8. Bazo, tant que la vision a histoire, il y a résurrection, na un place dans le biais, basi oyo, bazalaki brave. Pendant que les disciples, oya mibali, babatami, bazobang, comme même la libanda. Pour être temps oyo, les gens très critiques. Ba crucifié qui déjà Jésus, Jésus a coupé déjà. Ba ko tia na kunda. Tozolo ba mingi te poto de beka pendant mingi dimanche passé. Mais dans les calicolo, ba tia Jésus Christ na kata kunda na sépulcre. Si kotan bazolo ba awa, ba Bible que lorsque le sabbat fut passé, sabbat c'est là qui m'a collé ça qui fête à chief. The Sabbath was a celebration of Jews. Amen. Babade ko célébrer fête na ba sabbat. They were celebrating their celebration. Sikoyo abalobete tant sabbat eleki. When the Sabbath passed. Donc erikolo ba ete it means ezalaki dimanche. It was Sunday. Na calendrier na bango. On their calendar. Dimanche. Sunday. Mais na calendrier na biso awa. In our calendar. Ezalaki bongo lundi. It was Monday. Bible lobi ete pendant que baye kola mibali. When the men babatami. They hid. Pendant que l'histoire ezalaki nanu ko circuler na kati ya Jérusalem. When the story was still circulating in bazalaki na histoire na mutu na bango. They had that story in their minds. Sikoyo basi oyo. These women. Tango komi dimanche. When it came to oyo eza bongo lundi na calendrier na biso. That is Monday in our calendar. Balamuki tongo. They woke up early in the morning. Bazalaki combien de femmes? How many women? Marie de Magdala. Mary Magdalene. Marie mère de Jacques, Mary, the mother of James, et Salomé, and Salome. Basombi, baromat. They bought spices Pour bakende ko embaumer Jésus. that they might come and anoint him. Ko embaumer corps au sekufa. To anoint a body who Ezaki d'une façon ko garder yango. it was to keep it safe. Afin que epola noki nokite. So that it can't rot. Ezo mo mikolo. To get some days. Alléluia. Yango no moni. That's why you see. Les gens peuvent utiliser le même système. We use the system. Vous avez pour ça mutu na bino. You want your person. Corps o ekufi. The body that is dying. Enfin la bino peut-être pendant une semaine. To stay for maybe Pendant peut-être 2 semaines. or 2 weeks. Ou 3 jours. Or 3 days. Si go pour apola noki nokite. For them to not rot. Et c'est qu'il va embaumer. They need to anoint him. Après quelques jours. To do some
day. Pourquoi pour ça na posa na yenam? Because you need the Bomo na yenam. to see the person. Bo umela nene mwata mukie. Stay with the person. Avant bokele bokunda ye. Before burying. Na bamboka musunazi. In other countries, Na tela documentaire moko. I've seen a documentary. Babomba kabibembe. They keep the body Même 20 ans. even for 20 Même years 15 ans. or 15 years. Batia na kata chambre They moko. put it in a room. Babomba yo bembe na kata And chambre. they keep the body. Tangu nyonso tu mwana linga bima. Every time the child Akende beba lobi papa na keye asimbi mwa mukie. and they touch it a little bit Apesi pe mwa bisou. and give him a kiss. Alléluia. Makamalo beza vrai, ya vrai. These things are true. Kiti. A culture. Alléluia. Coutume. A culture. Amen. Natala mona documentaire. I saw it. Na okaka somo beza ndenge na bango. It felt Balasi ba like ndinga ye mwana mwasi. a Abombe bebe pendant 12 ans. and kept Ya the papa body na for ye. 12 years of her father. Aya pesi bis. And kept Balaki it. sipe na moni pe. They showed it. Na ndenge mutakoma. The way the person is. Eza ndenge na bango. It's their Coutume. thing. That's how Amen. Donc, kozala kombome ebembe. To anoint a Eza une façon pour l'action amour. it's to show love. Mais la ndenge na biso, ya biso ne toyeba na bakiti na biso. In our way, Tokoki kolinga te supporter ba jour ebele. we can't support more Puisque day pe manda sekei. because the breath is already gone. Lokola ekei bosukaka bo kunda ye. They will have to bury En it. réalité bato babomba bibembe. People who keep their body O ya kiti oyo tomoni na kati ya documentaire. like that culture in the documentary. Eza makambo eza ya ténèbres. It's the things of the Puisque bembe na tie na ndako. because the body that It's a is in the demon. house is a demon now. Eza mutu wana sute. It's not that person anymore. Mutu akenda kala. That person is Makambo already gone. etikali na Nzambe. There are things to Mais ntango otie corps, but if you put the body démon, yo sikoyo ozoloba na démon. now you're speaking to a demon. Démon aza wana fandi. Demon is there to see. Azala pe ye moko te. And he won't be by Po Jésus Christ akoyeba démon moko soki azali. because Jesus said if Bamosusu bakoye ebele bakotonda na kati a wana. lot of people Donc na vie ya mutu wana in the life of a aza ya kokangama. they are stuck. Amen. Aza lokola azo koadore bikeko, azo kodore badémon. It's like they're worshiping Diable en personne atie na kati ya ndako na ye. the devil that is put in Bible lobi ete basi oyo these women ntango bazwi mafuta when they took the oil basombi parfum and they brought the spices balingaki balakisaki bolingo and they showed the oyo love bazalaki na mwana Jésus that they have been afiki bakende kombome ye. to anoint him. Mais soki otali If you look, bayekoli ya mibali bazalaki te. the men disciples went there. Basi na ntongo badeside In the morning, the women, malgré makambo mabe aleki kocircule even though a bad thing na kati ya Jérusalem, Jerusalem, bafarisien the bato wana nyonso babomaki Jésus all those people that killed Jesus, babandaki deja kokengela they were ezalaki danger mpona moto akende na sépulcre ya Jésus Christ it was dangerous for people to go po there. ete batiaki meme basoda bakengela They put po God bayebaki ete Yesu alobaki na bango na 3e jour ya bosembo. because they know that Jesus. babi batika totia basoda Let's just put some komisa God. totia soki bakosekwa So ndenge let's see how they're going to. ntango so bayekoli bakoya kokosa bazwi corps bakosaka asekwe. Maybe the disciples can take. Mais it. basi oyo But these women, bandimi they riske na bango knew their risk babimi tongo and they went out in the morning. bandimi riske They accepted the risk babimi and they went out bake na sépulcre and they went to the. tokoloba cimetière Or you could say to bake etala bake koambome Jésus Christ anoint Jesus na balingo bazalaki na yango. with the love that they have. Amen, amen, amen. Donc tomoni ete We see that pendant que mibali babatami when the men. mais basi bazwi décision But the woman took the decision. pendant que mibali As the men, bazokoka kobima te they couldn't go out. basi basassocie bango na bango The women went together. basali une communauté. They made a community. Nga na obenga o communauté te I'm not going to call it. mais nazobenga mo une team. But I call it a team. Toyebi ete Because we know kozala communauté to be a community, kozala une groupe to be a group, eza ndenge mosusu it's another thing. na kozala na kati ya team. As to be in a team, Alléluia. Kozala na groupe to be in a group, eza ndenge mosusu it's a different na thing. team. And to a team. Pourquoi? Why? Omoni soki kozala na kati ya groupe If you're in a group, moko auti na nord one person comes moko auti na sud one comes to na l'ouest na est and a west, boyeba osangani and you come together. bobi a You say, lokola tosangani kotopesa exemple ya marche. as we've come to Alléluia. for example, what Moko auti kuna moko auti kote kosangani to marche. one comes from each side. Mais soki olali na groupe wana If you were in that, moto na moto na objectif na azo marche na yango. every person has their Mais non own. boza na objectif moko te. You don't have one. Groupe ezalaka bongo. That's what a group Bokoki kosangana na kati ya groupe. You can come together, Mais objectif ekozala moko te. but it's not one reason. Alléluia. Mais na kati ya team, But in a team, na kati ya team, in a team, bato bokoki kozala ebele. they could
could be a lot Mais of baza people, objectif moko. but they have one reason. Na kati ya classe, In the class, na université, in university, na collège. in college, Bokoza la bana ebele. you can have Mais one baza reason, objectif moko. but you have one Objectif na reason. mlezani. What is your reason Tomata. to go out? Toke na classe ya likolo. Objectif na mlezani. What is the reason? Donc, si sa classe to swa musala. To finish school and to get Soki to na kati ya team. If you're in a Soki team, to suis équipe ya football. if you take a football, Bakoki kozala soki combien de joueurs bazala na kati. there could be how many Mais objectif na bango ezali but their reason ba gagner. to win. Soki bazo beta bani na équipe mosusu. If they're playing with another Bakoki kozala ebele na ba réserve bazala. there could be a lot of reserves or people, Mais objectif eza ba gagner équipe bazo beta na bango ba. but their reason is to Na basketball. in basketball Ndenge moko. the same thing. How do you call that sport you play with a battle? Rocky. Bakoki kozala ebele. There could be a lot, Mais objectif na eza photo gagner. but you need to win. Voilà pesika différence ezali. That's the difference. Groupe Group na équipe. and the team. Alléluia. Basi bazalaki groupe te, These women were not a group. mais bazalaki équipe. They were a team. Po bazalaki na objectif moko. Because they had one. Donc il kotala bokonzi na biso. That's why we see our Yango toloba ete. That's why we're saying Balobi ete chaque ezalaki na ntongo ntango babimaki. it was in the morning. Na when they ntongo were ntongo babimi. in the early morning. Eske biso Us, etanke bana nzambe as children of God, ntango ntongo etani when the morning topesaka nini na kati na biso. what do we think? Basi oyo These women, Bible elobi ete Bible says, Jésus Jesus bacrucifaki ye un certain vendredi. was crucified on one Ntango Friday. bacrucifie akufi. When they crucified him, Batie na kati ya sepulcre. they put him. Samedi azalaki kuna. Saturday he was there. Bamonaki na bayekoli na ye They te. didn't see his Azalaki na kati ya kuna toute la journée samedi. He was there for the whole Ntango sikoyo ekomi dimanche. On Sunday, Na ntongo baso babi te. in the morning, Jour moko tokutana Seigneur na biso te. one day we didn't. Jour moko tokutana maître te. One day we didn't. Depuis vendredi tozalaki na ye. Until Monday. Lelo lokola eza dimanche. And Sunday, Mpo na bango ezalaki premier jour ya but semaine. then was the first Babi day te, Seigneur tokende. we need to go. Tokutana me totala. Likambo nini eza kuna. What is there? Lokola kufi. As he's there, Tomemele malasi. let's get bring To it back ambome ata ye. and to know Eza bolingo. it's love. Alléluia. Balakisi bolingo na bango. They showed their love. Siko biso Now us, chaque ntongo every morning, tosalaka nini what do we do? etake bana nzambe. As children of God, Alléluia. Eza na susi ya kokutana maître na biso. are you it's like is it Tozala your sema mind tia maître na biso to see your na master baprogramme na biso. and to put him in Oyebi your mutu favor? asalaki na ntongo. If someone makes Eza something, makambo so asalaka asalaka yango there te. are some things that they do. Ntango olamuki exemple fo brosser mine. When you wake up, you have to go. Faut qu'on te la baffe, bro. You need to go in the Donc bathroom. ekozanga jamais. You can't. Avant okende mosala oza to obligé work, you have to osala makambo wana. do those things. Alléluia. Bamakambo ya mike mike wana. These small things. Tozalaka yango te. We don't. Sikoyo Now, etake bana nzambe. as children of Est-ce que God, totiaka mpe Jésus Christ na programme na biso? we put Jesus in our prayer. Ndenge basi oyo Like Jesus, babi te fo toke totala. they said we need. Totalaka maître na biso na ntongo. We see our master. Est-ce que topesaka ye esika? Do we give him a place? Est-ce que totangi na baprogramme? Do we put him? Ntango nasali programme lena okende Do pekam. we put our project? So nasali pekam nake na beken. I'll go to nake wapi soki wapi. I'll go and. Alléluia. Est-ce que totiaka mpe Jésus Christ? Do we put Jesus? Amen. Totiaka mpe na programme na biso. Do we put him in Chaque our prayer matin. every morning? Alléluia. Mutu soki poche no ezala bien. For their day to be good, Ifengeli mpe atia Jésus Christ na kati ya journée na ye. they need to put Jesus. Donc atie na programme. They need to put them in the program. Ntango osalaki na okende boye. When you Linga otia mpe Jésus. put Jesus, Bien aimé associer Jésus associate Jesus na programme ya with ntongo. your program. Ntango olamuki When you wake up, tia Jésus na kati. put Jesus in. Soki otie Jésus na kati, If you put Jesus, Jésus aza liboso. Jesus will be in front. So mabanga ezoyela yo, If a minduki ezoyela na nzela, or a God Jésus aza liboso azozwa yango. is in front of you, Yo ozoya na nsima, oza protégé. and you're protected. Soki otie Jésus, If you put Jesus, likambo nyonso eleka na vi na yo everything that will go in, ekozala bien. it will be good. Makambo nyonso eleka na vi na yo, Everything that goes on in your vi life, na ekozala less stress. your life will be Pourtant less. ekoya olobi ah merci Jésus. Because when it comes to you, Basi oyo bacomprendre these women ete ntango Jésus alaki na bomoi, that when Jesus was alive, babandeki kozala ne ntongo-ntongo, they were with him more. babandeki kotambola na ye They were walking with him lokola mpe akufi. as he died. Tika tokende kotala lobi tomonaki ye te. We didn't see him Eske mokolo moko one day. soki tokutana na Jésus If te, we see, if we were, eske esalaka biso motema pasi? does it make us Ntango toloba kokutana na Jésus when we're talking about eza Jesus, face à face te, it's not face to ke omona face. Jésus See Jesus na ndako na yo. in your Ntango heart. toloba kokutana na Jésus When we meet him, eza kofukama, it's to
opesa Jésus ata mbote and to say hello to na prière na yo in your prayer, osanzola ta Jésus to praise his name na prière na in yo your prayer. ndenge otisalaka baprogramme As you do your soki prayer, mpo kotia Jésus if you put Jesus chaque ntongo in the morning, eza lokola mpe obligation like to make it ete nakoki kotambola te that I cannot sanke na associe Jésus without putting na baprogramme na nga in my program. nakoki kotambola I te cannot do sanke it natikela Jésus without programme na nga nyonso ya journée my program of the day. nakoki te I can't. nake telle place I'm going to natie Jésus-Christ de Nazareth. to put Jesus. Alléluia. Ndenge tozwaka temps The same way we take time. totelelongo na biso na miroir We look at our ndenge mpe totalaka mpe Nzambe the same way we need to look ntango at chaque ntongo. every morning. Amen, amen, amen. Jésus-Christ de Nazareth Jesus Christ of Nazareth. basi bacomprendre The women understood. bake na kati ya sépulcre. They went to the tomb. ta Bible elobi na ngai The ete Bible says to me, ntango bakei when they went, basalaki erreur moko. they made one mistake. Oyebi ntango bakendaki When Bible elobi bazalaki ya kobanga the Bible said they were scared ntango babimaki when they went out mpo bazalaki na bango na bango bana basi. because they were women. Moto akoyede bango aza te. No one could help them. Alléluia. Moto akoyede bango aza te. No one could help Mais them. bazwaki risque ya kobima. But they took the risk. Siko ntango bakei When they went, batamboli they walked. ntango bakomi pembeni ya sépulcre When they balobeli bango mo balobi they said to themselves, ah me toye we come biso na biso bana basi as women. kozala mwana To mwasi be a woman eza signe ya is faiblesse. a sign of Kozala weakness. mwana To mwasi be a woman, eli koloba ete it means naza na posa ya aide, I need help naza na posa ya help I need na help kati ya vie na nga. in my life. Alléluia. yango na moni mobali azala toujours placé That's why you see a husband is always placed toujours na devant ndenge nzambe asala yango. in front, just the way the Mwasi okozala forte ndenge nini. you could be strong anyhow. yango na moni basi mosusu Now there's some women oyo bazala mibali te bazala toujours na problème. that don't have husbands there. oyo mpe mibali batika bango Or they quelque have part bazalaka na husbands, problème they have problems. mpo baza na posa moto azala pembeni na aide bango. They need someone to help them. kozala mwasi eza signe ya faiblesse To be a woman, oyo eza keno nazoluka moto aide nga to look for someone to abasana quelque chose. add to it. Alors etant que basi bazalaki bango na bango As women were together, ntango batalani when they learned, bareconnaître ete they thought basalaki mistake. that they made a mistake. Ntango bazoya When they came, ezalaki na libanga moko batiaki na sépulcre there was a stone that there was in front of the tomb. de Dieu. Donc bareconnaître ete bobi ah They swore and they said mokolo wana that day, vendredi wana that Friday, ntango Joseph when Joseph apesaki sépulcre wana sombaki yango mpo batia Jésus na kati bought the stone to put batiaki Jesus libanga inside, moko ya monene they put a big oyo stone batiaki na porte. to put at the door. Sikoyo basi bareconnaître ntango baye These women fought babi ah and they said, eza na libanga there's a stone oyo batia na porte. that they put on the Sikoyo door. bango na bango balobi They said to qui nous them, roulera la pierre. Balobi nani akobalusela biso akolongola biso libanga. who will roll away the stone? Alléluia. Bakonaître faiblesse na bango. They realized their weakness. Nani akolongola biso libanga. Who will take away the stone? Mibele le Seigneur. Bible says. Libanga ezalaki nini? What was the stone? Libanga ezalaki barrière mpona bango. The stone was a barrier. Libanga ezalaki nini? What was the stone? Ezalaki un empêchement. It was a. Moye bamona maître na bango eza te. They couldn't see their master. Moye bamona corps à Jésus. They couldn't see. Malgré Jésus akomaki ne déjà their body. corps. Even though Jesus became a body, Mais bazali na posa bamona mpona bolingo wana. they wanted to see it. Basala comme d'habitude bambome ye. To anoint him. Mais sikoyo bareconnaître They remembered toza makasi te we're not strong ya enough korule to roll stone wana that mosika. stone away. Nani akorulele biso pierre wana? Who will roll away Dans that d'autres stone? termes, In other nani terms, akofongola biso porte who wana? will open for us? Nani that aza na fongola door? Who has the key? ya clé The key afin que tomona so that we can see maître na biso? our master. Bien le Seigneur, Beloved, stone wana that stone ekomaki barrière became a barrier. ezopekisa It will stop basi oyo these women na bolingo bazalaki na yango with the love that they na have, kondima bazalaki na yango with the faith that bamona maître na bango see their master. na kondima wana mais ntango bakomi liboso ya stone But when they bareconnaître came to ete they toza understood incapable that we're afin que tokota to go. ezalaki na barrière There was a barrier. limitation There was a limitation. ekomi kopekisa bango It will stop bamona corps ya maître na bango to see the na ntango na biso awa in our time. parfois mpe eza na makambo moko There are some things esengeli tosimba we need to do. banzela mosusu esengeli tokota We need to go through. baporte mosusu Some other esengeli doors tokota we need to go afin que tosimba bozwi to touch.
tosimba blessing, touch our blessings, tosimba makambo ya bien na kati ya vie na biso, to hold on tosimba mabota, to hold on to tosimba vie ya bien, to hold on to tosimba vie ya prière. to hold on to Mais tozokamwa ete ntango kotambola okomi pembeni moyen okote la porte wana eza te, okomi na limitation. You're in a limitation. Alléluia. Ndenge basi bakomaki na limitation, Same way these women, bakomaki na souci na mawa, they were upset. bazalaki désespérés. They were upset. Bagani, qui nous roulera la pierre? They said, you Nana za la capacité. I have the capacity. Alléluia. Na ba vie na biso. In our lives, Tango mosusu. sometimes Tango to moni makambo ezo tambola te. we see things aren't working. Tango sto ota na famille. We can look in our To family. monte le bandeko. We To can monte la pas parents. we can look at Mais our parents parents, sont incapables. but our parents are Ya kopesa biso solution. to see Na makambo toza na yango. solution to what we Nazo have. ba ete. I'm saying Ela makambo su na vie. that there are some things Mobali azalaka incapable. that the husband Afin kapesa mwasi moko solution. to give a woman Pourquoi pour être zabatu? because we're all Mais nazo ba ete. but I'm saying Basi autant bagant qui nous roulera la pierre. when they asked who was Dans going batombola to ki stone, motu. when they looked up, Bamona déjà pierre ezali déjà roulé. they saw that the stone was Dans not batombola rolling. mutu batela musika. When they looked Bazalaki na up, se. they were down. Ah, tosali mistake. We made the mistake. Batalaki na se. They looked down. Bazalaki na se. Balobi ah tosali They mistake. said we done a mistake. Ezala na pierre ekanga porte. The stone has blocked. Nana kofongola. Mais tango bapusani. But when they went Tango batali. and they looked Bamoni déjà libanga se longwa. and they saw the Nazoloba ete. I'm saying Nzambe azala posa foi na yo. God needs your faith. Alléluia. Liboso porte moko ekangamela yo. In front of a door. Soki oza simplement na kondima. If you have faith, Ozala bolingo lokola basi bazalaki na mitema na you bango. have the love. Basomi malasi na bango. They brought their Babitole ko bambome Seigneur. to go and Moto the nyonso Lord. tu. Everyone Oyo azozwa risque who has that na faith, répété. I've Moto nyonso. everyone Oyo azozwa risque who takes na the mosala risk nzambe. in the Moto nyonso. everyone Oyo azozwa risque. who takes the risk, Mvula ezobeta. rain is Andimi kotika ndako. and they Nakena assemblée to tosangana. come to Moto nyonso azozwa risque. everyone who takes Lokola the basi risk, oyo azwaki risque. like these women. Atmosphère eza mabe libanga. The atmosphere is bad outside. Soki bamonaka bango. If they saw Banga that, bakanga bango. they could have arrested them. Mibali babatami. Mais bango bazwi risque. But they took the risk Ya kopima. to come out, Ya kokende lipa Seigneur. to go to the Lord. Kokende kotala ndenge nini mokonzi na To biso. see how Moto nyonso azalaka risque everyone should take na mosala nzambe. in the work of God. Naza ya kolemba. I'm tired, Mais nasali makasi. but I've done it. Nazwi a lot. risque ya kokolapse na balabala. I take the Nakende. and to go Kokutana ensemble na baninga tobondela nzambe. and to meet those Moto nyonso azalaka risque. people who take the Koriske na mosala nzambe. to risk in Na the dimension work. nyonso tobe koriske na yango. Dimension that you could risk. Yeba ete nzambe akofungela baporte. That God will open Nazoloba ete baporte ekofungwama. doors will open. Nazoloba ete I'm saying porte ekofungwama na vie na yo. doors will open. Porte wana ekozala ya malheur te. It will not be Mpo ozwi risque. because you take Bato the nyonso risk. bazwa risque The people who take na the risk mosala nzambe in the work of God. bakenda liboso. They've gone Bato nyonso through. bazwa risque na mosala nzambe. People who have Nzambe taken the work of atombola God. bango. God is Nzambe lifting asalela them up. bango bolamu. God has done Basi the oyo work. bazwi risque. The people who have taken Ntango the bazwi risk, risque when they took the risk, bakuti na porte efungwama. they saw that the doors open. Qui te roulera la pierre? You will roll away. Pierre na yo. You'll say ekozala makambo moko esimbi vi na yo. something that's holding to your eye. Qui te roulera la pierre? You will roll away the stone. Pierre na yo Your stone. ekozala blocage moko. It can be one block. Qui te roulera la pierre? You will roll away the Pierre stone. na yo Your stone. ekozala maladie. It can be sick. Qui te roulera la pierre? You will roll away the Pierre stone. na yo Your stone. ekozala problème na libala. It can be Qui te problem. roulera la pierre? You will roll away the Pierre na stone. yo Your ekozala stone. ba situation mosusu. It can be an opposite. Oyo yo moko komprenaka kutu te. You don't. Qui te roulera la pierre? You will roll away the Pierre stone. na yo Your stone. ekozala ba limitation mosusu famille na yo etia. Limitation that Qui te roulera la pierre? ekozala alliance oyo bakoko kala It could be ekangi yo ekozala une pierre ekangi It yo. could be a stone that Qui te roulera la pierre? ekozala pierre moko ekangi libala na yo ekangi famille. that has blocked your Ba problème na kati ya family, famille. or fa- Problème échangeaka te. Problem- Même histoire ezalaki epai ya koko that was ete in pa your mama life and eventually eye mpe na vi na yo. Qui te roulera la pierre? nazoloba ete soki ozala bolingo yesu na kati na yo If you have the love of Jesus in your yesu life, akoroule pierre wana. Jesus will roll away that stone. Alléluia. makambo nyonso ezali bloke oyo natangi eza bapierre. All these things that are blocked, yesu akotindika mo mosika. Jesus will roll it away. Porte ne ekofungwa. The door will open. Porte moko ekangamelaki yo. The door that has been Mais soki blocked. ozwi risque lokola basi oyo If you take the risk like this, odeside ete nasala
la Nzambe. I decided I should work for On God. décidait de non. I decided Même situation yo sala kaboy. that even Nga na kobonde la Nzambe. Même na lembi ndenge ni. even if I'm tired, Na kote Nzambe liboso. I'll put God Na ke le first. kote la Seigneur. I will go to Et c'est nous God. déplacer. You need to Parce que va déplacer qui. these women. Yabo te lobi ete. That's why we Woman ok ko impacter. women you can Tout autour na yo. Basi oyo. these women Pierre elongwaki liboso na bango. the stone rolled away. Barrière elongwaki. The barrier was rolled Babanga ke away. atmosphère te. They wasn't scared of their Amen, atmosphere. amen, amen. Libanga elongwaki. The stone rolled away. Bamonaki kembo They Nzambe. saw the glory of God. Et tango bakomaki. And when they went, Bible ete bamoni ange. they saw the angel. Ange azalaki jeune. The angel was young. Azalaki très jeune. He was very young. Na roba ya molai ya pembe. And a long white robe. Alobi na bango. He said to them, Bozoluka Jésus de "Are you Nazareth. looking for Jesus of Nazareth? Mais aza awa He's not in here. te. Alléluia. Jésus aza awa te. Jesus is not here. Tosuka a. Wait, and Karadi doka. Alléluia. Yesu bozoluka aza awa te. the Jesus that you're looking for isn't here. The angel said to these women, Bokende koyebisa bayekoli na ye. go to Na Pierre. disciples and Peter, Aprécédé bino. and he that He went before he you. went before you Na Galilée. in Galilee, Bokutana ne kuna. and you'll see him. Amen. Bokutana na Galilée aprécédé bino. You will meet with him in Galilee because he's gone before Maintenant ba you. moto moko. I want to say to someone, Parfois na vie na a biso. lot of times in our life, Tolukaka Jésus na you se. look for Jesus down. Oluka Yesu na se. You look for Jesus down. Batembele. A lot of people, Balukaka Jésus na ba they cimetière. look for Jesus in cemeteries. A Batembele. lot of people, Balukaka epa na banganga. they look for Jesus in Baluka Nzambe wisdom. pa banga. They look for Jesus in wisdom. Batembele. A lot of people, Baluka Nzambe epa na bato. they look for Jesus to Babaza other people solution epa na moto. to get a solution with Mais aloba na moto moko te Yesu aza awa. But I want to Aza na say, kunda te. he's not Alléluia. buried. Aza na kunda te. He's not in the tomb. He's resurrected. He's resurrected. Alléluia. Ange abino mabol après akeli liboso na bino na The Galilée. angel said that he went before Awa Galilée. hid in Na Galilee. ntango na biso. In our time, Eza image is an image ya bokonzi na Nzambe. of the people of God. N'est-ce pas Jésus montaki, He went up. amataki, He went up. aprécédé yo na nga. And he went before me. Aprécédé bikolo mpo na nini? He went before us. Aprécédé mpo apriaka mpo na yo He na went nga. before us so that he can pray for us. Alléluia. Afin que eloko moko te So that nothing edéranger sur vie na yo. can destroy our lives. Alléluia. Voilà pourquoi That's why bana basi the women, nde bamemaki sango epa badisciple when they brought the news, konégligaka vie na yo te. don't neglect your life. Alléluia. Ndenge toza awa image. As we're here, Combien de mibali toza? how many people? Combien de basi toza? How many women are there? Alléluia. konégligaka vie na yo te. Don't neglect your life. Nalobi toko impacte na ndenge bakosakana te tout autour na yo. Around you. Tolakisaki soki tolobela mwa moke Débora. If you want to talk about the Omoni na vie in life, eza na bato mosusu balobaka ete mwasi aza capable ta koloba na ensemble. there are people who say that women are capable. Mwasi aza na capacité ta koloba esika mibali Are baza. capable to speak. Mais naloba na yo So ete I'm saying to you, omoni mokolo ya Pentecôte the day after the Pentecost, te tobana na Pentecôte tolobana na likambo ya Débora. or the things Deborah first. Na Juge 4 In Judge 4 pe 5 and 5, bazomela biso histoire ya Débora. they talk to us the story. Débora azalaki prophétesse Deborah was a prophetess, et puis azalaki juge. and she was a judge. Avec quoi assumer des responsabilités à la fois. She had two responsibilities. Alléluia. Na ntango ba juge In the time of the judge, yango zoka histoire ya Samson that's why you see the story of Samson histoire pe etapaka mingi eza ya Gédéon. or Gideon. Na ntango ba juge In the time of the judge, Israël bane kozala dirigé par ba juge. the judge was led by. Ezalaki ba roi te. It wasn't king. Ntango ba roi na babandi te. The time king. Ba juge te bane kodirige Israël. The judges were. leading Alors Israel. imagine toi Imagine you. Déborah azalaki juge na kati ya Israël. Mwana mwasi ya liboso azala juge The pe ya first suka. woman and the last Alléluia. Na histoire ya Israël. in the story of Israel. Azalaki prophétesse She was a Péché. prophetess and a judge. abanda kopesa bango nde na kotambola. She was. Nzambe abandi kolobela ye azotambusa nation mobile. Was leading the nation. Amen. Et soki otali na Ancien Testament If you look in the Old basi ebele Testament, baimpacta a lot of women impacted. tozwaki kaka mibale tozwaki ya Delila Two of the lion tozwaki lisuna ya Eve and Eve. me bato ebele baza baimpactaki So a lot of people. tolobelaki négativité mpe We positivité. talked about negativity and positivity.
Femme, moi si, A woman à quoi peut impacter par rapport à can impact information au yazo. Ce qui a su à recevoir information avec if they reserve à quoi peut impacter information, négativement. they can impact Ce qui a negatively. recevoir information bien If they à quoi reserve impacter it well, positivement. they will impact it. Tu le mets là qui a négativité à Eve. They talk about the positivity Siko of Eve, négativité à Eve yosko baloli yango. the negativity of Eve. Now you twist Négativité à Delila the negativity of yosko Delilah, obaloli yango. you twist it around. Yango toloba kete That's why you say mobali na yo your husband, Delila ataki Samson a. Delilah put Oza na capacité kotia mobali awa. you have to Na ndenge ya bien. your husband on your knee. Alléluia. Na ndenge ya bien. In a good way. Oko impacter na ndako na ndenge ya You bien. can impact your house in a good way. Amen, amen, amen. Samson bazokate suki amiyebi kute bakate suki. Samson's hair was being cut by Kwa zalaki awa. because he was on his. Oko kosala wana ndenge malamu. You could do that. Oko impacter mobali na yo. You can impact your O husband. utiliser mayele wana around. O me mai na nzela nzambe. Use that wisdom and bring him towards the O Lord. utiliser yango around. You could change Ndako it na yo etombwama. so that your house Ndako na koma na can makamba bien. so your house can have good things. Amen, amen, amen. Siko tosoma na kamba Deborah. Let's go back to the visit Deborah. Deborah impactaki Deborah impacted bana Israel bana bazaki ba Israel Hébreu. when they were Apesaki mibeko. they were given a Donc, law. et puis so teli ba Rebecca ba impacta do ba tebele mwasa nani ba Sarah ba impacta. Na ndenge malamu. In good ways. Alléluia. Ba impacta ba se be na Bible. A lot of women impacted well. Ezala moko boma même roi. There's one who even killed the king. Abomi roi mwana mwasi. Killed the king. Yana lo ba ete ko se néglige abate. Do not neglect yourself. Ezala makambo nza matcha na kati na yo. There are things that God has put inside of Ba you. ko peso semence. They could give you Seed. seed. So ba peso seed. Or if they give you a seed, Après 9 mois. after 9 months, Seed wana obimisi mutu na moki. that seed will bring someone Mutu into the mobimba world. azo vivre. A whole person is living. Donc on a la capacité You have the capacity ya ko changer makambo ebele. to change a lot of things. Ozala mutema munene You have a big heart ya kobomba bato. to keep. Ozala ba possibilité. You have Ba possibility. possibilité ebele A lot of ya possibility kobomisa tout autour de toi. to fix around you. Nyonso ne kosala masoki ozala positivité, ozala na positivité. Or the things that you're doing. Okopesa vie. You can give life. Alléluia. Tolobaki ete Eve He said that Eve akotisaki liwa. brought death, Mwasi mpe kaka mutu ayaki na bomoi Marie. and a woman also Akoncevoir gave life, Jésus. and Mary Azongisi biso na bolingo ya Nzambe. and brought us back Eve to the abebisi. God. Eve Marie brought aya us, azongisi. and Mary Oza na you have the capacité capacity ya kosala makambo ya bien. to do good Oza na things. capacité You have the capacity ya kotondisa église oyo. to fill up this Oza church. mwana poso na capacité wana. You are the woman who has that capacity. Amen, amen, amen. Deborah impactaki azaki mwana mwasi. Deborah impacted. Kondimaka te bato balobaka ete mwasi ateya te. Don't think that people Tala, say that mokolo ya it's Pentecôte. the day of Pentecost, Ezalaki 120 personnes. it was 120 people, Basi na mibali. women and men. Balobi te kaka mibali. They said it was just men. Oka mibali esengeli bateya yo banzambe. The men are the only ones I meant Basi to mpe say. mibali bazalaki 120 There were 120 men and women na kati wana. in there. Omoni baverse bato batelemaka nango mwasi ateya te. The verses that Eza na say 1 Corinthiens 14, 34, 35. 14, 30, 35. 1 Corinthiens 14, 1 Corinthians 14, 34, 35. 34, 35. 1 Timothée, 1 Timothy, chapitre 2, chapter 2, verset 11 verse 11 à 12. to 12. Deux versets wana. There's 2 verses. Deux livres wana. There's books Esika Paul alobi ete where Paul said, mwasi akotelema te women can't na kati ya église place bana mibali baza. go and stand Afungola to monoko ne aloba. open their mouth. Paul alobi mwasi fa shata Paul said the women are shut esika mibali bazali. where women are. Mais sikoyo But now, so totali na Ancien Testament basi manene kwa impacté. in the Old Testament, Totally Deborah. we see Oyo Deborah. c'est exemplaire à monene. That is a big example. Totali na Pentecôte. We see in the Pentecost, Na kati ya Pentecôte in the Pentecost, basi bazalaki women were ba recevoir Saint-Esprit. they received the Ndenge moko na bana mibali. the same way as the men did. Soki totali lisusu. If you see once again, Totali ete you see that Paul ntango alobi makambo oyo when Paul said these things, ezalaki likambo ya particularité. it was particular. Oyebi na ntango wana In that time, basi mingi te bazalaki educated. women weren't really educated. Paul ayebaki bato ya Corinthe Paul knew
ayebaki mpe bato azokomela oyo Timothée bandaki kokamba. Paul knew what Timothy Na baeglise wana mibale in those two churches. basi bazalaki un peu éduqué mpenza te. Women weren't really educated. Bazalaki mpe na connaissance They te. didn't have knowledge. Donc eza makambo oyo Paul akomaki particulièrement mpona église wana. It was what Paul wrote for Mpona église oyo Timothée bandaki kokamba. for the church that Timothy was Azopesa ye mitina ndenge na kokamba he was église. given Et puis na église oyo ya Corinthien. the church of Ndenge Corinth esengeli basi bazala. where women were Toyebi so baso ete we all know nature mingi ya basi that the nature of ezalaka women shata. is to talk too much. Sikoyo basi oyo These women, bazalaki bata kind of. they were kind of. Yango apôtre Paul oki na bango. That's why Paul said to Basi bakanga mino. these women need to be. Mais eza te eloko oyo ezali ya général. But it's not in general Le monde mobimba tozola yango totia yango. that the whole world needs to be. Eza ile sa façon de doctrine bato bazwa lelo. It's one of the things that Mwasi nzambe azokoutilize ye. women is Ndenge akoutilize mibali. same Soki ezalaka boye te, if it wasn't like this, basi bakoki kozala te na kati ya ministère ya Jésus. women will not be in the ministry. Soki ezalaka boye te, If it wasn't like basi this, banga bazwa mpe molimo santo na kati ya Pentecôte. women will get the. Bazwaki molimo lokola mwana mobali. They got it same. Alléluia. Soki otala bachapitre mosusu fena komona bosanaki. If you see in some other Paul azoloba, Paul said, nalingi baso baoprophétise I want women who are batya kitambala na motu. to put a headscarf on their head. Sikoyo soki alobi na bango bashut up, If they said to them, koma ye moko aloba na bango so batya so bazoprophétise if they're prophesying it, batya mitambala na why motu. would you say that they have to Mais put a awa tolobela headscarf? ngo antique moko mosusu. But we will talk Na about aloba kaka I ete just want to say longola matoi that to take away your na makambo mind baoloba ete esengeli mpa ote. from these things that they say. Ozala likambo akoloba te. You don't have things to Ozala say. molimo santo. You have the Ezokipe na kati na yo. It's inside of you. Amen. Donc on va impacter tout autour de You toi. can impact your surroundings. Pour être basi na bango na kopesa sango pa Pierre. Because the women went to give the Pierre balobaki na bango te shut up. Peter didn't tell them to be quiet Ko bango moko babatami na bango. because they hid. Basi na bango sango to uti pena na sépulcre eza vide. It's empty. Jésus azate anseku. To kuta na ange. We met the Wale zaki ne bonne nouvelle. that was the news. Ya mona so ko annoncer yo. Na lokola ange na poko alelo. You can be your angel. Ete Yesu azana bomoi. That Jesus is alive. Na lokola moto ko annoncer bonne nouvelle. You can be the first. Yesu azana bomoi. That Jesus is Le sépulcre est vide. the tomb is Le empty. tombeau est vide. The tomb Il is n'est pas ici, mais il est ressuscité. He is resurrected. A précédé nous dans Galilée. He has Yesu a précédé Abisso. God has gone before Tombeau us. is a vide. The tomb is empty. Tombeau est à vide. The tomb is empty. Tombeau est à The vide. tomb is empty. Afin que Yonanga, So that means tout à la soute na scène mokili bon. that we don't look Afin que down solution on na biso yote na moki. our solution to Tombeau the est à vide. The tomb is Afin empty. que For us, kutima famille erenete likolo na biso. Basi oyo bayaki the women na malasi bambome Jésus. with the spices, Signe ya coutume. the sign Mais of ntango God. bayaki But when they came, Yesu sasekwaki. Jesus Bakoki so bambome ye te. they couldn't anoint Ezalakisa the ete that means coutume ya famille na the bino. culture of the family, Coutume ya libota. the culture of the Eza ni family mpe sans effet. has no effect Na kati ya vie na yo. in your life Po ete le tombeau est vide. because Moyen coutume ezo susu autorité likolo eza te. there's no way that they Le tombeau est vide. The tomb, Moyen ki judi ya bafamille mosusu esimba eza te. nothing of the family cannot Le work. tombeau est vide. The tomb is empty. Maloba nyonso tu bakoki kodeklare na libota. That can be declared Eza ni mpe sans effet. has no effect. Le tombeau est The vide. tomb is empty. Il est monté. He's up. Bible elobeta fani loboko ya droite ya papa. He has Azokointercéder pour la biso. Afin que tokwea te. we cannot fall. N'annoncer le tombeau est vide. And announce that the Alléluia. Comment peut we impacter? can impact. Le tombeau est The vide. tomb is empty. Comme mon apamba te mona mwasi. Don't think that your Tango yango oyo. your time Bana kotondisa église oyo. fill up this church. Tango yango oyo. Your time is up. Step up. Step up Bana kosalela nzambe. and work for God. Le tombeau est vide. The tomb is empty. Amen. Nzambe apambola biso etala biso ekei.